la chaîne qui vous édifie. Batu misusu bazana ba race. Oyebi na ba famille na biso na ba famille to bimeli. To kuti na ba loi. De to bimi na ba race moko quelconque. Bien-aimé dans le Seigneur, au moni mboa ata aboti 1000 générations atika kobota nyoka te. Abando bota kaka bamboa. Bien-aimé race nini tozana. Race ni nous porter makila ni nous parce que race ya mutu ezalaka lié pe na makila oyalandi nzamba pambola ezalaka na makila oyalandi oyebi marikabit loi na lokole ezalaki na bakoko na bango mutu nyonso azalaki na makila rekabit abandai ko subir loi wana oyebi bien aimé dans le Seigneur to botami na ba famille outi la papa outi la maman obima na nzete te makila nini yo bimeli bien aimé yeba soko bimeli makila ya koko moko to ancêtre moko ya bino azalaka ndoki olingo lingate automatiquement tu as la sorcellerie dans le sang. Il te faut olukelango délivrance ya race wana maléfique oyo memi ne pour vivre kimia aussi longtemps au nous alaka na race wana makila wana ebando bendelo pe kaka ba bitumba ebando bendelo kaka ba problème ebando bendelo kaka ba jar yango mona mutu misusu ye akutanaka na basi ya mabe yana mutu misusu akutanaka na basi ya bandoki ezala pe na mobali misusu basi misusu akutanaka na mobali ya bandoki akomprendre pourquoi nga nazwaka ba jar ya mibali oyo pourquoi nga nazwaka ba jar ya babasi bo bien aimé eza faute na yo te eza faute ya makila oyo memi na makila oyo ozali mpo baluka baconserve race wana mpo kolo baconserve makila bakolukelo mpe kaka moto ya genre wana c'est pour cela remake bato babalani mobali komba mwasi mpe komba eya komba pamba te eza bamakila oyo bato bamemi yango omoni bato bazalaka na barace mpe ya boye omona bato baka trop de combat na vie okozala exposé na bakomba parce que makila na yo tu peux pas être un sorcier conscient mais tu auras la sorcellerie dans ton inconscience nzamba pambola okozala na sorcellerie na inconscience na yo ekozala parce que le sang yana mutu so abimi na famille ayoka pena sango koko na kobola Yesu oh tene nzamba pambola bien aimé ozo prier sikoyo oyebi bakabili batielaka bango basurveillant yana bato misu tiatambolaka azalaka contrôlé eza na basurveillant akozala mari de nuit akozala femme de nuit o soki kaka libala ye ya telemi aye kopekisa libala ya telemi aye koloba te ya kobala te tala degré naza nango tala ordonner sa famille na bango nga naza nango nga nde mari de nuit na ye nga nde femme de nuit na ye akoki obala te parce que eza na loi moko eza na famille bien aimé barekabit ntango Jérémie azoloba boya batelemeli Jérémie c'est qu'il y a des gens qui s'opposent de génération à génération la ligne qui n'est qu'au prier mais esprit nyonso ba délégué na vie na yo pe bundi sa vie na yo soki eza mari de nuit soki eza ba sirène des eaux allez bando panza bango na moto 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 la pota bango moto la kombola Yesu ba mari de nuit ba femme de nuit ezika allez tumbaye de ma contrôle oh allez tumbaye kake ya moto la chaîne qui vous édifie. ngonga na biso ya losambo yango oyo koki Nzambe apambolo papa Nzambe apambolo mama ozuli baku ya kolanda biso na ngonga oyo ba session na biso ya prière ya délivrance ezo koba. Que Dieu vous bénisse. Lingi bisiko zwami partagez le sambo na ndeko, partagez na papa, partagez na maman. Nzambe akozanga te ko pambola et en plus abonnez-vous massivement, faites vraiment une très large diffusion. Activez aussi touche il y a notification pour à chaque moment oyo toko salaka ba vidéo toko salaka okota ka prière bien aimé au raté et l'autre côté
eza ngonga oyo nzambe apesi biso ya malosambo ya makasi ya kodéclarer pour na mabondeli et puis pour na ba famille. Bien-aimé, je te promets, le Seigneur fera des choses très très merveilleuses et nzambe akosala makambo bela kokamwa, nzambe akosala makambo bela makasi parce que eza mission ya délivrance oyo nzambe asili kopesa biso pe toyeba na ko partager elongo na yo. Oui, bien-aimé, na zobondela na tikangonga ona saloboko la nzambe. Saint-Esprit, je te dis merci, je laisse être entretenir saintement, laisse que ta grâce, ta faveur nous accompagne. Seigneur, amène et apporte la délivrance na mabota nyonso na kombo na Jésus-Christ wa Nazareth. Amen. Nzamba pambolo mama, tolingi tozwa ngonga na biso prière, mais yambo tozwa ngonga na biso prière, toujours parler sur la race de la sorcellerie, qu'on détruit la race de la sorcellerie. Na lingi bisiko zola nangai, tozolo ba pendant quelques minutes et verser la biso oyo ne ekoyeba nako mema biso na lo chambo pe na ba déclaration toko sala pour que libota la nzambe ba na kozwa délivrance. Tout ça dans le livre de Jérémie chapitre 1, le verset Jérémie plutôt 35, le verset 1, tokotanga yango kino le verset 7. Je lis au nom de Jésus. Va à la maison de Réchabit, le verset 2, et parle-les. Tu les conduiras à la maison de l'Éternel dans une des chambres et tu leur feras du vin à boire. J'ai pris Jazania, fils de Jérémie, fils d'Abazinia, mes frères, tous ses fils et toute la maison de Réchabit. Et je les conduisis à la maison de l'Éternel dans la chambre des fils d'Anana, fils de Jigdalia, homme de Dieu, près de la chambre des chefs, au-dessus de la chambre de Maïséja, fils de Shalom, garde du Seigneur. J'ai mis devant le fils de la maison de Réchabit des coupes pleines de vin et de calices, et je leur ai dit, buvez du vin. Mais il répondit, nous ne buvons pas du vin, car Jonadab, fils de Récab, notre père, nous a donné cet ordre, vous ne boirez jamais de vin, ni vous, ni vos fils, et vous ne bâtirez point de maison, vous ne sèmerez aucune sémence, et vous ne planterez point de vignes, et vous n'en posséderez point, mais vous habiterez habiterez sous des tentes toute votre vie, afin que vous viviez longtemps dans les pays où vous êtes étrangers. Bien-aimés dans le Seigneur, nzamba pambola yo. Verset oyo toti kotanga eza verset oyo yango ezokotisa biso na nzela ya lipamboli et toyeba na ko détruire oyo ezali ba mauvais race. Oyebi bien-aimés dans le Seigneur, na yebisaka na bana na nzambe eloko moko. Il y a certaines circonstances dans la vie et sengaka na mutu asambela makasi jusqu'à ce que ayeba kona kozwa délivrance pe kozwa gain de cause. Oyebi eza na ba résistance mususu ya ba force maléfique mutu alongaka yango kaka soki akoti ya profondeur ya ba prière ya makasi. Soki okoti na profondeur te bien-aimé, ozo comprendre qu'est-ce qui se passe. Et au moment la vie à mutu mobimba otika la ka lolenge bon. C'est pour cela la Bible qui est vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Cela veut dire que muta yebi vérité te. A otika la ka toujours lié. A kotika la ka toujours au kangama. Il faut muta yeba vérité. Ayeba qu'est-ce qui se passe. Et nous mona mutu akoza la libérer. Yango no baka ezana ba démon mususu soki o bombarder le samboté a otikoté. Parce que dans la vie ezana ba démon o bazala rappel résistant. O aboyi pena kokende. Ozo bengana boyi kokende. Ezo senga yo za la plus tétique. Ezo senga za la plus résistant que pour que oyo bala kolonga. Na mokanda totikotanga bien-aimé. Bible zotalisa biso ezalaki na peuple moko kombo na bango ezalaki ba Réchabit. Bible zoloba les paroles de l'Éternel furent adressées à Jérémie. Nzamba yebisi Jérémie kende et pas ba Réchabit. Kende ko yebisa ba Réchabit. Mema bango na ndako na tempelo tondisa kalisi plein ya vino osala omelisa bango osala logo le lambo. Bible zoloba Jérémie pe atoshi mongo na Nzambe Jérémie abatu mosakoli. A commis sur place. Tango a commis, Malamo ba Réchabit, ba telemi,
babandi ko s'opposer à Jérémie. Bazolo bana Jérémie yo yeli biso makamba bavino. Abi biso na libota na biso. Alobi biso na ndako na biso, na famille na biso, na race na biso ya barekabit oyo tobimeli. Jonadab notre père. De toujours comprendre que génération oyo Jérémie akutanaki na bango ezalaki génération oyo tezwaki mibeko. Donc mibeko ane utaki juta Rekab aboti Jonadab aboti Rekabit. Donc bango nyonso bazaki lokola ba Rekabit. Bazo répondre Jérémie babi Jonadab notre père fils de Rekab nous a prescrit ceci. Biso atomela ravinote. Abi vina biso mbato bivaka na batante. Et biso atolo na raté. Donc bazaki na ba principe na ba loi. Oyo ezalaki lié ndenge bango ba vivre. Donc cela veut dire moi na nyonso bande ko botama na makila ya Rekabit. À d'autres temps mutu nyonso bande ko botama na race ba Bekabit. Ata ake bisika wapi. Ata ake a voyager. Ata ke ko vana na mboka moko musika. Mais le col azaki na makila ba Rekabit loi na bango wana fwe kangai yango mona mutu musa kati lokwa nenga déplacer bisika ke inda kozwa kimia bien aimé tika na bisayo ba lien na ba force maléfique o ekanga via mutu qui par distance te et qui par bisika mutu akenda raté et qui par raté pour mutu voyager na moto musabi na lopango bitumbele kitika na voyager na kenda ta musika famille okindo keleki tika na kenda ta musika bien aimé de le Seigneur et a solution te ata au voyager mutu azalaki na race koza na race moko ya sorcellerie race ya mabe bien aimé olingo lingate okosala 1000 voyages ba force wana ba loi wana esala nini ekolanda yo. Vous savez ba Rekabit ti bazo tambola ti bazo kende ti bazo parce que ba Rekabit en d'autres temps ba panzana ki pe parce que bazalaki batu ba panzana ki mutu na mutu kenda bisika nae mais bisika nyoso mutu akokende aozana makila Rekabit ye ba soki ko linga Rekabit soki olungi obandika makambo kotonga ndako olinga te Rekabit osala nini aoboya pourquoi parce que ça loi na makila oyo azanango na race oyo azanango ezo permettre eta tonga ndako ezo permettre eta lona ezo permettre eta amela vino directement soki au santete okokine po kotonga ndako mais yeba un jour ndako otongi wana kokweya parce que makila oyo kutani nango race oyo kutani nango ezo permettre te mutamuna bolamu nzamba pambolo bien aimé ena batu misusu bazana ba race oyebi na ba famille na biso na ba famille to bimeli to kuti na ba loi de to bimi na ba race moko quelconque bien aimé dans le Seigneur omoni mbwa ata aboti 1000 générations atika kobota nyoka te abando bota kaka bambwa bien aimé race nini tozana yango race ni nous porter makila ni nous parce que race ya mutu ezalaka lié pe na makila oya landi nzamba pambola ezalaka na makila oya landi oyebi ba Rekabit loi na lokole ezalaki na bakoko na bango mutu nyonso azalaki na makila Rekabit abandai ko subir loi wana oyebi bien aimé dans le Seigneur to botami na ba famille outi la papa outi la mama obima na nzete te makila nini yo bimeli bien aimé yeba soko bimeli makila ya koko moko to ancêtre moko ya bino azalaka ndoki olingo lingate automatiquement tu as la sorcellerie dans le sang. Il te faut olukelango délivrance ya race wana maléfique oyo memi ne pour vivre kimia aussi longtemps au nous alaka na race wana makila wana ebando bendelo pe kaka ba bitumba ebando bendelo kaka ba problème ebando bendelo kaka ba jar yango mona mutu misusu ye akutanaka na basi ya mabe yana mutu misusu akutanaka na basi ya bandoki ezala pe na mobali misusu basi misusu akutanaka na mobali ya bandoki
a comprendre pourquoi on a zoaka ba jara mibali oyo, pourquoi on a zoaka ba jara ba basibo. Bien aimé ça faute na yote. Et ça faute à makilo memi. Na makila oyo zali pour ba luka ba conserver race wana. Pour ba conserver makila ba ko lukelo pe kaka muta jara wana. C'est pour cela que maké ba bala ni mobali komba, moi si pe komba. Et à combat pambate et ça ba makila o batu ba memi yango moni batu bazaka na ba race pe ya boy o mona batu ba trop de combat na vie o zala exposé na ba combat parce que makila na yo tu peux pas être un sorcier conscient mais tu auras la sorcellerie dans ton inconscience nzamba pambola o kozala na sorcellerie na inconscience na yo et kozala parce que les sang yana mutu so abimi na famille ayoka pena sango koko na bango zalaka grand nganga bien aimé koko tanga zalaki nganga asalelaka na ba esprit o asalelaka ezaka ba ange te ezaka ba démon yeba nti koko azalaka nganga abande kozalaki na ba démon o abande kosala na bango ti koko azalaki nganga azalaki na ba esprit o abande kotravailler nango siko soki ya kufi ba esprit wana lokola Satan alinga ko perdre te ba esprit wana loko ni bando sala ba obanda kaka kolandela makila ya mutu na bango parce que za client na bango tango ya signer pacte signer contrat yeba déjà batu nyonso bando bima na race ya koko wana batu nyonso bando bima na race na makila wana il y aura des problèmes et ces esprits là que les ancêtres oyo s'engager ki na bango bako bando landela batala makila na ye eza wapi yango moni ba bitumba toujours kutana ngo na vie yango moni ba problème toujours kutana ngo na vie bien aimé la ligne na invité na prière ba moza na racine papa to racine ni o memi makila ni no zalaka nango oyebi mutoza na makila na oyo zalango yango nde bendaka ba bitumba c'est pour cela mutu moko comprendre pourquoi ngana zalaka la ba bitumbe belé soko landeli racine na yo malamu oko comprendre qu'il y a eu quelque chose ce que ça papa te ce que ça maman te c'est que ce que ça papa te ça maman te c'est que ça ba koko tala malamu koko na bino salaka nani mbo botaka jamais mpuku ata boti 1000 générations bando botaka ba mpuku abando botaka ba mpuku ye ba mpuku na ba mpuku ye ba yana batu miso abimi ayoka pesa ngoko na biso bandaki ko salisa batu ya mabete na banda ko salisa batu na pouvoir nini abanda ko salisa batu na onction nini bien aimé yeba ngo soka banda ko salisa mutu na pouvoir moko maléfique allez-y comprendre azaki na ba démon abanda ko utiliser to mona ba koko msumuna azaki grand chasseur soka koti ya umela raté abomi banyama pa bimi oyoka pe sango mais faut mituna ba question tia bande ko sala bongo abande ko sala la pouvoir nini allez-y comprendre ce que y a déjà mutu azala ki la race wana il s'est engagé avec les esprits ba sala ke musala yeba ke makila na ye nyosho be esprit wana e bandolandela bango oyebi ba rekabit ba ina problème so mutaya balaye ayebi sino munne o balanga tala bisolo na biso famille za boy biso baloba boy biso bazongisa biso boy biso bakenda boy biso aboy autuna esiko yo muto yo balanga ondimi o balanga na ba condition oyo moi je ne pense pas mutu mota ko ndima bala mwasi ayokake biso za boy siko sana batu misusu abotami pe na makila na race mabe ye moka miyebite mobala yo bala ye mwasi yo bala ya ndimi na ye mobala ndimi bavandi na bango mais azo tenir compte te a comprendre tanga komi na mariage abando remarquer ba bitumba abando remarquer ba résistance abando remarquer ba problème pourquoi ba problème on est pas mbaté eza makila adala ke konchaye ba quitter oui même ba rekabit il y a eu des gens au ba s'opposer qui la Jérémie pour nous bisa Jérémie té biso na famille na biso makambo za raté donc allez-y comprendre ceux qui ba pesi loi ceux qui ba pesi mibeko izana bato ba surveiller ka mibeko wana izana bato bando landela ba loi wana et tant d'autres ce sont des sorciers c'est pour cela le diable s'est organisé dans chaque famille faut lukaza na janae a janae na za pambate ana rôle moko rôle azana ngozani abando landela ka bato abando talela ka ba via bato abando landela ka bato abando landela ka ana loi na loi o izaboy na race o
bango babala raté mais yalinga bala ndenge omoni projet libala eko banda projet libala eko banda écoute ba résistance moi appelle libala salamité abando landela maraso mutu musu ba ko pe ngulu abali mais tango abana kacha libala yana ba mibali misutu to ko condamner mobali obi mobali za mabe oui c'est bien bon au condamner mobali mais faut mitala malamu mobali na yo moko bwana rasini tamusu bo mina race moko ya sorcellerie bo mina race moko ezo ko attirer ke ba combat et résister yo mon mobala ba miso moi si miso pasaki bien a komi na ndako libala changer mobali miso pas aki ne betanga komi na ndako libala o mon mobala changer complètement mobala komi mobulu o azaki na ngote nyonso wana parce que ça na loi moko race oyo mema ba lungi ba permettre ki yo balate ba permettre ko vivre sengote tangu loi ne ko telema obi ke tangu mo supporter ba bêtise mobile te suka ko fosani fo kabwana parce que makila wana ils ont réclamé o yango na osambela mutu moko azolanda ngai yango na zo prier na mutu moko azolanda ngai na yebisa yo ya quelqu'un sur la croix il a payé le prix pour ta vie. Il a payé le prix pour ta délivrance. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il a dit dans sa parole, vous connaissez la vérité vous affranchira. Il a dit encore dans sa parole, si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libre. Oh, na sakoli na kombo na Yesu. Na lobi nzamba libéré yo. Na lobi nzamba kangola yo. Nzamba kangola makila na yo. On a évité origine jino outi. Na évité bisekani no bimeli. Mais je t'annonce à quelqu'un sur la croix, il a payé le prix. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Alors maintenant, il n'y a aucune condamnation pour tous ceux qui sont dans Jésus-Christ. Bien-aimé, n'a pas molinzam parce que n'a pas sambelaka. N'a pas molinzam parce que n'a pas que tu as crié en Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Le colon de Mélie, Yesu, ayo ko fungolo ba vérité. Ba vérité ayo ko fungola yo pour que cette vérité t'amène à la délivrance, pour que cette vérité t'amène à la liberté. Je prie au nom de Jésus. Tu kanzamba libérer famille moko. S'il y avait des lois au sein de votre famille, que le Seigneur te libère. Naïbsa mutu moko katina yo. Tu as les sons. Wana makila papa, wana makila maman, wana makila bakoko. Mais je te donne une bonne nouvelle. Mais muta kufelo ne kulus et a koko note. Muta kufelo ne kulus et a papa note. Muta kufelo a payé à prix na yo. Il a racheté avec un grand prix. Dieu qui l'était, il a accepté. Yakozala humilié. C'était pour notre délivrance. Nzamba pambolo bien-aimé. Nzamba pambolo papa. Nzamba pambolo maman. Nalingi to sambela nzamba. Bien-aimé, na pesi biso thème oyo pour que épouser ngano na prière. To ebisa nzambe maloba. Nalingi to prier. Ya liboso nalingi nanu bien-aimé bisiko zali to senga mawa na nzambe. To senga ngolo na nzambe. Na ito ebisa nzamba limbisa biso. Biso li sanzamba yo kela biso maro. To ba na nzambe peut-être eza ancêtre. Moto mususu eza peka ba ancêtre ba tuté. Yo moko fungola ki porte. Okenda ko kuta na race moko ya rekabiti. Oyo bazara na loi. Obandi ko s'engager. Bien-aimé, yo moko za rapé ozali peut-être porte d'entrée. Bisika yo kotaki. Ndako yo kotaki pas au s'engager. Bien-aimé, muto abimina rekabiti automatiquement rekabiti. Faut transmettre ye loi na ye. Faut transmettre ye mibeko, faut transmettre ba démon. C'est pour cela Bible de Zolo ba muto abimina prostituée automatiquement il pas comme une nomme sans le savoir. Bien-aimé, obimana nani okuta na moshi moko par hasard azarane rekabiti ozo sangana na ye tango sangana na ye asui poursuit a semos ne ya mabe ya baloba zagi nango aseni apesio yango tala vina yango tala ba combat yango tala ba résistance. Bien-aimé, soko bimina rekabiti olinga te, tu vas prendre cette semence. C'est pour cela yango faut tous en on doit être très très prudent dans la vie. Bien aimé, tika na biso sentiment tam suis à 5 minutes et ko bébé sa vie no pendant 30 ans. Et ko bébé sa vie no pendant 40 ans. Et ko freiner vie no pendant 50 ans. Et ko pe ko freiner vie no tipo kufi moni sengote likola moi sentiment moko. Likola mutu moko mobali moko mwasi moko kutana za ina rekabit. Puis tout ça sur le papa, mais nga si déjà na yeba kiti na suis déjà rekabit. Tout ça est déjà libala. Tout divorcé. Na biso ko divorcé. Mais il faut entrer dans la prière. Dans la communion, dans la prière. Il y a qu'on lande la peine au sam. De prier sincèrement.
na bisaki biso ne bandeli ya na ba force mosusu sengaka bombardement ba prière pe ba résistance pour lâcher yo soki o bombarder to tiki yango te e o lâcher te na lingi to sambela ozola nangala ndako bien aimé bisika no sozola nangala lingi to prier si chena biso le bosozo senga no mawana nzambe soki eza na ba porte we fungwa maki conscient ou inconsciemment bien aimé prie sincèrement soki ko fukama soki ko lala yebisa nzambe ayokela yo mawa le banzambe limbisa ngai nzambe yokela ngamba na ba porte fungwa maki ta musuyo za pe ngai moko bien aimé la repentance c'est la clé de la délivrance la repentance c'est la force de la délivrance on peut pas chercher la délivrance sans passer par la repentance sans passer par la compassion par le pardon du péché la lingi to sambela ozolo balanzam yokela ngamawa to bondela kombo na Yesu Kristo zambe ya mawa zambe la ngulu zambe ya mawa zambe la bolingo yawe limbisa biso zela to tambola la lingi zambe o sambela papa na libota moko na ndako moko o elandi biso zambe na bokola lelo kikisa mawala yo Yesu o nzamba lola bisika to utaki na baboti to bimela zamba lola na banzela biso moko to tambolaki na ba porte to fungolaki zamba lola to zalaki conscienté to zalaki prudente yawe limbisa yawe yokama yawe limbisa biso zambe mawana ekita mawana yesala mawana yekangola le Dieu miséricordieux oh Jésus et pitié de nous Seigneur zamba lola zambe to ekolela zambe ya délivrance kitisa mawana yo zambe ya délivrance kitisa mawana yo zambe ya délivrance kitisa mawana yo limbisa mabota na biso limbisa papa limbisa mama limbisa bakoko yawe to tambola ki mabe yawe to salaki welingi yote kopesa ki lokumu te to sepelisa ki yote na conduite na biso to na posa na yo yo kama wa Yesu zambe ya maweza yo Seigneur pitié éternel pitié mawe kota nzambe mawe kita papa soki limbisite nana kolimbisa zambe ya lola mawana yo oye maka délivrance zambo linga repentance Jésus pitié Seigneur le Dieu miséricordieux que ta miséricorde agit mawana kita kata biso na mabota nzamba mawana yo zamba maweza yo limbisa biso na ba porte nzamba oto fungolaki conscient ou inconsciemment kolo toyebaki te biso toyebaki etamboli na biso ezalaka mabe conduite na biso ezalaka mabe tala lelo bitumba tala lelo bipepe tala lelo instabilité tala lelo ba réclamation tala lelo ba loi oyo kandi biso na kozanga koyoka kolo zamba lola tala biso la liso mawa zambo za wapi Yesu za wapi tolelima wana yo et pitié mawana yo nzam et ma délivrance mawana yo nzam et ma délivrance mawana yo nzam et ma salut nous avons besoin de toi pitié Jésus le Dieu miséricordieux mawana mabota Yesu mawana mabota zamba lola mawana bana la biso zamba délivrance osa wapi yo kama wanzam tulingi bisalama wana yo ekita bisalama wana yo esala bisalama wana yo ekangola bisalama wana yo emonisama yawe nzambe tokine kulusu okufaki otokangolama okufaki omasumu na biso elimbisama yango nzambe toekolela Yesu toekolela Seigneur pitié le Dieu qui pardonne le Dieu qui efface nos péchés le Dieu qui efface nos transgressions et pitié de nous Jésus Yahweh tona nesika kobata mate nzambalola na ba famille to uta beraka ba papa beraka ba mama ba rasto bibela ezalaki mabe rasa kindoki rasa kibondumba rasa kimoyibi nzambe Yesu twana posa mawala yo zambe ya maweza yo
Zambe ya maweza yo, Seigneur est pitié, Yahweh limbisa, tolingi misalama wana yo, eme ma délivrance, tolingi misalama wana yo, eme ma salut, tolingi misalama wana yo, e kangola, tolingi misalama wana yo, e bikisa, e pitié de nous Jésus, e pitié de nous Jésus, Zamba maweza yo, Yesu yo kamawa, ma porte fungwama, Kolo, Zamba lola, et l'autre dans la souffrance, Kolo, à cause de mes rêves, à cause de ma bé, yango te kolela, Oyo kamawa Yesu, Oyo kamawa Yesu, Oyo kamawa Yesu, Oyo kamawa Yesu, et pitié Jésus, Zamba maweza yo, Zamba maweza yo, Zamba maweza yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Zamba lola, Zalabiso la mawa, Limbi Sambana, Senga mawa Nzambe, Mawana Mabota, Mawa Likola Bana, Kala Bana no bakozala ba victime pamba, na berere yo sala, na berere bakoko, Zamba limbisa, tango Zamba limbisaka, amemaka délivrance, tango limbisaka, amemaka salut, tango limbisaka, amemaka beauté, et Seigneur pitié, éternel pitié, éternel pitié, Dieu miséricordieux, Zamba lola, Talabiso, Alisono Yamawa, Talabiso, Alisono Yangolu, Talabiso, Alisono en faveur, Kotika bisote, Papa toi la posalayo, Papa toi la posalayo, Papa toi la posalayo, il n'y a que toi Jésus, le Dieu qui pardonne, il n'y a que toi Jésus, le Dieu qui efface ton péché, il n'y a que toi Jésus, Zambalola, tu aimes la repentance, Seigneur, tu aimes la repentance, Seigneur pardonne-nous, Éternel pardonne-nous, Éternel pardonne-nous, Éternel pardonne-nous, Éternel pardonne-nous, la combo la Yesu, Zamba Pambolo bien-aimé, Ozo prier, Ozo le balanzam, Ozo le balan Jésus, Makila la Yesu Salamusala, Makila la Yesu Kangola, Makila la Yesu Bikisa, bien-aimé, le balanzambe, que le sang de Jésus-Christ, O Sopanaki Nangomba Golgotha, écoute la Makila la yo, Tamsuna Makila la yo, divorce netambolaka, Papa Nabino, Maman Nabino, Akabona Kanambali, bien-aimé na Makila la yo, eza Makila moko ya polygamie, Ozana raswana, Tala ndenge, Mumbala zaki mobulute, Ozara pe mobulute, Obando sentir ba sensation, ya ki mobulu, e bando telema, parce que Makila wane komuganga, na lingwe bisanza, Longolanga Makila oyo, Longolanga rasyo ya mabe, ratio à Kindoki, ratio à polygamie, ratio à instabilité. Nous prier le sang de Jésus. Pendant Kotissa Makila, Kotissa Makila, Kotissa Makila, Kotissa Makila, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, et Bandako effacé, le sang de Jésus, et Bandako détalisé, et Zambalola, Makila la Yesu, et Kotana Zotonanga, et Kotana Makila Langa, Makila Kindoki, Yabo Papa, Yabo Mama, oh Kota, oh na joie, na bisika na uteli, bisika na bimeli, na bakyo mabe, oh na bimana bango, Zambalola, Makila la Yesu, Makila la Yesu, Makila la Yesu, Makila la Yesu, le sang de Jésus, priez bien-aimé, Makile Kota, et Kota la bana na yo, Mamozo Sambela, et ozo prier, prie à Dieu, que le sang de Jésus, et le sang de Jésus, et le sang de Jésus, que le sang de Jésus, et bando purifié, et Kota Zam, et Salamusala, et Kangola, et Bikisa, Makila la Tialo, Makila le Longa, et bando justifié, oh Makila la Yesu, oh Gangaki, Nangoma Golgotha, Bandako Sambela, nous avons prié, nous avons déclaré le sang de Jésus, le sang de Jésus, la puissance du sang de Jésus-Christ de Nazareth, agit puissamment, et Bandako Sala, et même ma délivrance, le sang de Jésus, Makila la Yesu, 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 et Kotara Makila Langa, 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 Kotara Ndako Langa, Kotara Vinanga, Jésus, na beleli Makila la yo, Makila la Yesu Landela Makila Langa, Makila ya divorce, o etambolaka, Makila ya polygamie, Makila ya impudicité, Makila ya mensonge, Makila ya vol, Makila ya sorcellerie, aujourd'hui, Makila ba chef coutumier, rien ne m'ose prier, le sang de Jésus, le sang de Jésus, Makila Kota, Makila Landela, Makila Yesu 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 Landela, Ozo Sambela, Ozo prier, la puissance du sang de Jésus, la puissance du sang de Jésus, la puissance du sang de Jésus, la puissance du sang de Jésus,
ebando justifié, ebando justifié, ebando justifié, makila Yesu, ebando kota, ebando kota, ebando kota, ebando kota, ebando kota, ebando kota, maraba shaka, makila Yesu, makila Yesu, makila Yesu, ekota, kota la nzoto langa, kota la nzoto langa, bona nzambe, banda kolokalize, bisika nzambe, makila ya sorcellerie, bisika nzambe, makila ya mfutema, oh le sang de Jésus, bien-aimé, oza la maladie moko zaka na makila, la maladie héréditaire, allez kotisa makila, kotisa makila, kotisa makila, kotisa makila, maladie nyonso, héréditaire, oh ebandolongwa, makila moko kota na makila, bien-aimé ozo prier, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, ozo bondela, le sang, makila la Yesu, makila la Yesu, makila la Yesu, makila la Yesu, et même ma délivrance, et tangola yo, makila la Yesu, et justifié yo, makila la Yesu, et racheté yo, et le sang de Jésus, oh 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 le sang de Jésus, makila la Yesu gama, makila la Yesu loba, toi qui nous as justifié, toi qui nous as racheté, par ton sang Jésus, nous sommes rachetés, makila banda kolongola, nyonso na zwa, na makila ya papa nanga, na makila ya mama nanga, nyonso na zwa, na bokoko nanga, nyonso na zwa, na banzela na tambola, makila ya Yesu, ebando bimisa, ozo prier, le sang, bien-aimé sambela, bien-aimé prier, ozo déclarer, le sang de Jésus, ozo déclarer, le sang de Jésus, makile sala musala, makile sala musala, makile musala, au nom de Jésus, ozo prier, bien-aimé, oyebi ba rekabit bazalaki na loi parce que ça rache na bango ozo sambela la prière à délivrance ozo sala auto délivrance à makila tozo déclarer moto na nzambe ekota na kati makila semence nyonso race nyonso ya mabe ya sorcellerie ya na bana race impudicité ye kobo pana loko loko mususu eloko kobo aluka na bandenge nyonso atika volonté kotika eza mo atika eza te mais eloko moza makila mensonge ne croyez pas impossible ozo prier moto na nzambe ozo beta maboko moto na nzambe ane kota na makila la yo e banda kolongola semence nyonso tozo sambela le son na kombo na Yesu nazo cha moto moto kota zamba lola zamba bikama zamba bilembo moto na yo papa ebando kota elandela makila langa makila kindoki makila impudicité makila condamnation oyo nazwa euta na papa euta na mama na banzela mabe na tamula na chemoto na chemoto na chemoto na chemoto na chemoto na chemoto le feu moto kota elandela makila langa que le feu agit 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 c'est moi Seigneur ezana kati nanga ezana kati nanga ebando bima na moto ebima na moto ebando bima na moto ebando bima na moto au nom de Jésus Christ de Nazareth la kombo na Yesu moto ekota ebando longola race ya sorcellerie race ya mabe ba mauvais race ezika la moto le feu race nyonso ya kindoki ozo prier race nyonso na makila na yo kotisa moto moto etumba soki ezala malade ezaka na nzoto ezaka na makila ale moto elandela race ya maladi wana ebanda kolongwa le feu moto ekota kotisa moto rasa kindoki ezika zamba longola yo rasa kindoki rasi ya mabe ebando zika ebando longola moto au nom de Jésus Christ de Nazareth le feu au nom de Jésus Christ de Nazareth je déclare le feu
je déclare le feu, je déclare le feu, je déclare le feu, je déclare le feu. Allez, moto kota, et bandolandela, moto landela, moto landela, moto landela, moto landela, rassenyoso, mabe, kota katinanga, ozo prier, ozo sambela, moto kita, le feu, allez le feu, et kota lanzoto, et bandolongola yo, rasa kindoke longwa, oto zoya mabe, basemanche mabe, oje, la kombola yo, rassenyoso, orita pa papa, orita pa maman, orita la bambale, orita mona mwasi, la banzela, allez le feu, le feu de la délivrance, moto kota, le Dieu qui agit par le feu, le Dieu qui agit par le feu, ozo chamoto, yoka bien aimé, ozo prier, ozo sala le cham, ozo détruire, va bit, bagina problème moko, ata luki atonga ndako, moya tongeza te, parce que lo ezo kangae, ezalaki na mikanda, ezalaki na basignature, ezalaki na baparte, la lingi lelo, banda ko pasola mi papier wana, papier nyonso mikanda nyonso bakoma malheur à famille na yo, bakola malheur à vie na yo, mikanda wane pasuka, pasola yango na moto, allez bado pasola ordonnance wane pasola yango na moto, pasola ordonnance batike na famille, ba suivre maléfique, allez bando pasuka, loi wana, pasola yango, nazo pasola yango, bapakte na bango, biki bakomelaka, bisika basinyaka, soki eza na village, soki eza na mai, soki eza na zamba, alekende na mai, basika basirène des eaux, bakomaki, bisika basalaki bapakte, na baforêt, na basirène de marin, na basirène de ravin, allez le feu, bikanda la bango, panza batable la bango, bikande panzana, bikanda la bango, et panzana, badoki banyoso, bakache la bango basinya, allez ba signature, bashaka, et rababa, la kombola et pasuka, pasole yango, tozo pasola, na koti na famille, na kende na famille botata, kende na famille bo mama, allez pasola, kende na quartier, na venir, na lopango pandi, bisika bakoma, allez pasola yango, et pasuka la moto, allez chango moto, tumba mikanda wana, tumba mikanda wana, nazo tumba mikanda, bikande tumbama, allez mikanda wana, allez bando pasuka, bikande tumbama, natumi mikanda, badoki banyos, lopango vandi, na quartier, ndako vandi, yana batu misusu, akota na ndako mabe, parce que na badokima moko, allez pasola yango, et pasuka, kende na famille botata, kende na famille bo mama, allez kende na mai, kende na zamba, kende na village nata, kende na ba parcelle familiale, bisika basinyaka, décret moko, bisika basinyaka, loi moko, allez lever pasuka, allez kota bando pasola, allez bando pasola, et bando pasola, nazo pasola, bikanda na bango, badeke na bango, balua na bango, et bando pasuka, et nazo pasola, na kati yango, allez na tiango moto, ziki sanga bloc, envoie le feu de voix, Irabashaka, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, envoie le feu, allez voir le feu, tinda moto na mai, tinda moto na zamba, tinda na village natal, na ba parcelle familiale, bisika nyoso, basala réunion secrète à Kindoki, o ba lokaka famille, o ba signaka ba part, loi bisika ba komaka loi, allez kende na mai, na pasoli, na tie moto, na tie na mikanda, na kena mai, na kena zamba, au nom de Jésus, la kombola Yesu, oh, bien, zamba pambolo bien aimé, ozo prier siko, oyebi ba kabili ba tela ka ba surveillant,
yana ba toujours tata mulaka zalaka contrôler ezana ba surveillant à cause de la mari de nuit à cause de la femme de nuit oh soki kaka libale ya telemi ayeko pekisa libala ya telemi ayeko loba tete ya ko balate tala degré na zanango tala ordonner sa famille na bonga na zanango ngande mari de nuit na ngande femme de nuit na akokyo balate parce que ça na loi moko za na famille bien aimé ba rekabit tango Jérémie azoloma boya ba telemeli Jérémie c'est qu'il y a des gens qui s'opposent de génération à génération la lingo qui ne ko prier ba esprit nyonso ba délégué na vie na yo pe bundi sa vie na yo so que ça mari de nuit so que ça ba sirène des eaux allez bando panza bango na moto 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 la panza bango moto na kombo la Yesu ba mari de nuit ba femme de nuit ezika allez tumbaye de ma contrôle oh allez tumbaye foudre kake ya moto elandela kake ya moto allez l'esprit à contrôle l'esprit à suivi azala mari de nuit et dans la sirène des eaux allez moto allez le feu le feu kabwana na mari de nuit kabwana na femme de nuit allez le feu dévora allez bo kabwana allez feu chamoto nanza panza ba papier panza ba document ya mariage ya butu o ba signaki ba o bando panda c'est divorce Jésus maraba shaka divorce salama longola baki na bango butu longola yango par la foi allez tumba baki wana na moto tumba baki alliance balati so ya butu oh de mon contrôle bacha aza mari de lui allez bando longola alliance bando tumba alliance aye bando tumba alliance jewana telema wala ndela kayo kwa kontrola kayo lelo bokabwana kotikela etate allez landele tina suka le feu banda panza ba papier na bango ba document ba signa alliance balati so abutu voile ya mabe balati so ale bando longola voile wana na moto longola voile wana na bango ba veste abutu o balati sa yo ale bando longwa dema control wana bando longwa lelo bokabwana senga divorce banda bomai ale landela banda ko ale zo mopanga salela ko mopanga landai mari de nuit ana telemisa mopanga le panga mopanga landai epanza basexe na ye oh ale mopanga landai mopanga ndare soka zala kanoko soka zala tata mwasi soka zala mama le soka zala cousine soka zala nièce oya bomanaka mwasi mobala butu alandela kabina yo ale mopanga azala tata mwasi azala noko azala kamara mutu nyonso ayaka na ndega butu koluko na mariage ale aluka konfute yo abundisaka yo ale telemisa mopanga ale mopangela ndaye oyoka sangolobi na tongo ale le mopanga oyoka sangolobi na butu oyoka sango mutu moka koi jia moka koi ale salela mopanga mari de nuit na tika kote ale salela mopanga ozo sambela ale mopangela ndaye lelo za la sukara ye oh mopanga na moto
moto, mopanga na moto, mopanga na moto, mopanga na moto. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mopanga na moto. Maraba shakantara bakorobo shekerebe. Uraba saka, mopanga telema, na kombo la Yesu. Zamba pambolo bien-aimé. La Bible me dit, tout ce que vous demanderez à priant, ayez su que vous avez déjà reçu, et vous le verrez s'accomplir. Nzamba accorde délivrance. Nzamba kangola yo. Kaka ndingo tiema kina na Yesu. Maladi wane bima. Bokabwana. Ndima la lo sambo sali. Pesa nzambe merci. Tombola kombo na Yesu. Tombola kombo na Yesu. Lève le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Loba merci pour la délivrance. Loba merci pour la liberté. Loba merci pour la guérison. Oh, Loba merci pour la séparation. Loba merci pour la mibeko kwe. Oh, Rabashaka. Loba merci. Loba merci. Loba merci. Loba merci. Élève le nom de Jésus. Élève le nom de Jésus. Élève le nom de Jésus. Il y a une délivrance qui est entrée dans ta vie. Il y a une délivrance que le Dieu opéré. Dieu merci à Dieu. Merci. Oh, merci. Nzamba pambolo papa, nzamba pambolo mama. Yomutojita kolanda le sambo. Fais une très large diffusion. Que le Seigneur te bénisse. Toujours le bali le ba moko pour namboka na biso. Parce que c'est le plus bon cadeau. Oh nzamba pesa biso. Nzamba tia kimia na est. Nzamba tia kimia na mboka Congo. Nzamba confonde banguna no sa Congo. Tout ça na kombo na Yesu. Oh Dieu de grâce. Nous laissons ce beau pays entre tes saintes mains. Aux nzambe na kimia. Aux nzambe na bilem. Boka ozayo. Ce pays t'appartient Jésus. Le boko no nzambe. Kende na est kolo. Yo ki sabanguna soni. Ba complice nyonso ya mboka na biso. Nous voulons vivre la délivrance de ce pays au nom de Jésus. Amen, amen. Nzambe apambulayo to kutani na mokolo mosusu fait de ça une très large division. Et ça, ma recommandation, il y a ma bonne lit que le Seigneur nous a donné. Kangola bamabote belé. Prends cette prière avec concentration, prier. Il y aura des témoignages. Oyo Nzambe akoye banakosala. Dieu vous bénisse. C'était votre humble serviteur Enoch Babinga, le chasseur. Bien aimé, pour plus de contacts, vous en avez pour assistance à prière, en réattention prophétique, n'hésitez pas à nous appeler. Notre numéro c'est plus 243 89 50 79 749. Plus 243 89 50 79 749. Vous en avez requête de prière au lingi au pesa biso to zoate ya kusambela pona yo. N'hésitez pas ya kobenga biso au komona loboko lanza. Nzamba pambola pambola pambola. Large diffusion, partagez la prière parce que la prière c'est notre style de vie, parce que la prière amène la délivrance. Que le Seigneur vous bénisse, à vous bénisse, à vous bénisse, à vous bénisse, à vous. La chaîne qui vous édifie.